Bande de tissus que l'on a autour du cou, signe de haute décoration. Moukoué la toko salana, aïe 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 aïe. L'amour y a roi ma coco, amène-moi qu'est-ce ton rebelle, ma paix ma gélade. Thank you.
Bonne année, Boyoki. Boyoki Norba de Paris. Boyoki Ndoule. Est-ce que Boyoki Ndoule? Est-ce que Boyoki Ndoule? Boyoki? Nicht mit mir, denn ich kämpfe. Boyoki? Awe zali makambo te que non, il faut moto ayeba koyemba. Te. Welche schwere Krankheit du auch kämpfst, die Barmer unterstützt dich mit geeigneten. Awe zali makambo te que il faut moto ayeba koyemba. Awe zali que moto oya sala mbongo na ye. Je suis pas un
bonne année, Mokoto, Mokoto, Mokoto. Bonne année, merci. Merci, merci, Norba de Paris, na groupe Naye. Merci, merci, na énergie à Kitoko, na ba vibration à Kitoko, musique à Kitoko. Musique, oyo, ezo lamusa, bankaka. Ezo lamusa, ezo lamusa. Fils tonnerre. Na pesa na balo sako, na pesi balo sako kuna na Luango, na Dioso, na Angola, na RDC, na Congo Brazzaville, Congo Mfwa, Congo Mavula. To pesi binombote. Nga ikomo na nga Clarissa Kwala Bibanata, na zali na kati Allemagne. Awa to yebisaka bino makambo elekana na kati ya Facebook. Bato nyonso bazana kati ya Facebook te. Oyebi ke pona au moins, ma cambo est en kati ya Facebook et singeli o s'enregistrer na kati ya Facebook o banda ko mona makambo ata o kati na kati ya Facebook tant mo so comprendre ma cambo zo le kanate angwana biso to zo expliquer bino ma cambo nini ezo le kana ezali ma cambo ya politique te ma cambo to zo lobelo eza ma cambo politique te ezali ma cambo ya tribalisme te te awe ezali ma cambo oyo ya ba cyber vampire ya bondoki ya sorcellerie donc réseau ya ba sorcier oh weza makamba ba coup d'état donc ba démocrate oh moni mota telemi alobiko biso to za ba démocrate za lokuta awa to zo awa siko li sanga wana ya bandoki e yangoyo batonyo so balamuki bakumiko sosola. Bakumiko sosola. Eh? Makambo Clarissa Kwala ko ganga depuis le mois de mars nde yaki makasi boezaki makasi. Na lobaki na binoko bato baza ba victime. Ya ba vampire wana bazali. Aristide Mobebisi na pesyo mbote. Verite polele polele. Aristide Mobebisi. Verite polele polele. Ya braza pari info. Azali victime yaba vampire. Soto lobi cyber vampire, c'est-à-dire bato bazana li kundu oye wuta deja la katia mabumu na bango, oye wuta deja la katia makila na bango, bazana vene wana. Tozo sakanate. Awa tozo sakanate. Parce que bato basipa kufi pona, bato wana basipa bomi deja bato bele la katia ba diaspora. Donc bo yaka tena makambo ke, non, bonabwe, eza makamba bonabwe te. Eza makambo oye ezali wana bato yonso bazo mwona. E batongo bazali. Eza na basi na mibali. E siko basi bakangami basi bangbati bango. Denge bazali wana. Bazo luka siko kokenda ko batama. Obiso tozo kenda ko batama na sima mokoko. Bazo kokate. Obiso tozo kenda ko batama. E pona kofi olomide a yembi sasunge so bazo koka isusute. Biso tozo kenda ko batama. O Norba de Paris afinga kikuna. Bazo koka lisusute. Biso tozo kenda ko batama. O Clarissa Kwala asala kana sasute. O biso tozo kenda ko batama. O Bob Ebaka asute. Bob Ebaka zali victime ya ba vampire wana. Bob Ebaka zali victime ya sorcellerie. O ya kata ba diaspora. Tozo yebi sabino makambo ezo leka na kati ya Facebook. To pesa nani Facebook. Tozo ngi sa matondo pa Facebook. Facebook tozo ngi sio matondo. To pesa merci. To pesa dank na Facebook. Pona ni tozo pesa merci. Dank. Tozo pesa merci matondo. Parce que ce que Facebook ezala kate. Kasi bato baninga ko sale erreur que non. Ezali tribalisme. Te. Makambo ezo leka na weza makamba tribalisme te. Armand Manzono na pesa mbote. Awe zali makambo ya tribalisme te. Awe zali makambo ya sorcellerie. E makambo ya sorcellerie yango mote kanga Congo. Makambo ya sorcellerie yango mote kanga Congo. Banda kuna na Debraza. Eleki na yulu te ba president yoso. Eleki na kati ba diaspora. Eto kangi bango tongbati bango. Awe zali boya kana biso te ke non. Awe zali tribalisme. Awe zali te. Awe zali makambo ya sorcellerie.
Et sorcellerie, on a bandé au gangango déjà depuis le mois de mars 2020. On a commis livre. Maintenant, tu as eu sa bateau, on va compter à la Facebook, on va y avoir Facebook. Facebook va s'arrêter en gros pour le Kabola. Le Kabola Mayele. Botala Sikoyo, bateau bazana likundu, bateau bazana bondoki, bakoti la kati. Bakomi siko bango alobi, idéologie na bango alobi ke, bango bakenda kolongola sasu. Moto abare bango nzela azalite, moto abare bango nzela azalite. Botala depuis bango balobaki ke bango bakenda kolongola sasu. Bote lelo sasu azaka kawana. Maintenant ngana zo yeb sabino ke, makambo ngana zo loboyo. Et banda déjà na Franco. Franco Luambo makia dia sa yemba. Tozo zongi sa matondo na Franco Luambo makia di. Oya banda déjà ko dénoncé, ko dévoilé bandoki. To, et banda déjà na Franco. Angwana ba lo barake. O moni ba œuvre oyo Norba de Paris azo sala. Eko tikala, seko na seko. Et ma kambo Franco, l'ombo ma kia di ayemba, yango yonga na zoloba. Donc, e bandi na Clarisse Akwalate. E bandi deja na Franco asa kebzaki. Alobi mo kil mo bimba botala bandoki. Botala bandoki bango wana ba pumbaka na butu. E Clarisse Akwalate ya alobi ko botala ba vampire, ba cyber vampire. Bango wana. Ba pumbaka na butu. Ba lingi evolution ya batote. Ba lingi batobake na mosikate. Donc, awe zali makamba politique te. Awe zali makamba belection te. Awe zali makamba li, ya likundu. Ya mote mambabe. Ya sorcellerie. Ya dédoublement. Ya batu makeno bata maka. Nasima batu msusu. Batu ba yebiko asumete. Esiko te mbati bango. Batu makena ko luka basi msusu. Bafinga basi msusu. Me batiki basi na bango na kata bandako. Esiko te mbati bango. Mbati bango. Bazali ako mbatama. Nde makambo ezo lekana na kati ya ba Facebook ezali nini? Makambo ezo lekana na kati ya Facebook, bango basala ka politique te. Bango bakenda kokota na kati ya ba franc-maçonnerie. Et tango bango bakoti na kati ya ba franc-maçonnerie, franc-maçonnerie kosenga bango ko boya kabiso na bato. Botale pa bango bakoma okenda ko luka bato bana ya bato mususu bakoma kotsa na kati ya franc-maçonnerie. Et tango bango nalobaki to komi na R ya verso. To komi na R ya verso, R ya autonomie ya moto. Botala tango na R ya verso, bango bazo kenda ko kamata bana, bako kendo tia na kati ya franc-maçonnerie. Bazo kamata bana, bazo kenda ko tia na kati ya franc-maçonnerie. Et tango bango bazo kenda ko tia bana ya bato mususu na kati ya franc-maçonnerie eko sala ke bana o bato mususu ba boti bango na molimu mususu. Donc tant molimu wana ekeno kota na kati ya misala mabe e sala reaction tango yoko kamata mwana ya moto mususu o ba boti yeyo yebne ba boti ete makamo nini ba loba tango ba bota ye yo yebi yango te. Yo kamati mwana wana okwa tiye na kati ya franc-maçonnerie. Tango mwana wana okoma na kati ya franc-maçonnerie. Ba energie na ye, vibration na ye. Soki ezali o ya franc-maçonnerie wana te, ebando pesa mobulu. Ebo yuko mwana ndenge nini, fai mwana masali video, o ya bomi parrain na ye. Video ezali. Oyo fai mona mabomi parana yi. Parez ali moto amemaki na franc-maçonnerie. Na kati ya misala mabe. Fai mona mazali mwana ya moto. E moto abota ki ya lobaka. E tango bino memi mwana wana na kati ya franc-maçonnerie. E ko sala reaction e mwana wana abomi parana wana. Oyo ezali histoire vraie o ezo lekana. Et faille mon ma bomi parrain. Et tango ya bomi parrain, a komi yembele yembele. Angwana nga na zo senga, na bino bata France.
Bo kamata fai monama. Bo memba ye pa bato basambela. Bo kamata fai monama. Bo memba ye pa bato basambela ka. Parce que asali na kati ignorance ya makasi. Azo koka ko maîtriser ba énergie o ezana kati na yete. Azo koka te. Parce que ba mema kiye na kati ya misala mabe. Ba mema kiye na kati ya misala mabe. E makambo na zo loboyo. Ezali kaka fai monama mota azali pe victime ya ba parents wana te. Bane bele na kati ya Congo du Congo e fonctionne kati. Du Congo zo tambola te. Donc bazo pesa bana wana kintoki. Bazo pesa bana wana misala mabe. O ezali realite. Donc binombo ko kima ko tala realite en face te. Pona bo pesa ba prétexte que non biso to koloba te si to koloba ngo. Parce que wana ezali ba dega oyo pare atiki. Na bana ya bato mususu. O bato mususu ba boti. Et ba kamona zo loba ezali grave. Donc bo sala semblante, bo sala semblante. Boya ko sala semblante, boya ko sala semblante. Parce que ceux qui est comme ya bino, beaucoup mi ko loba que non biso to ko loba te. Mais ceux qui est zalaki, moi na sa songeso. Ceux qui est zalaki sa songeso, kasi bino lobi yango. Et to ko loba ngo. Et tango pare akufi. Ba sali matanga na yekuna na Congo. Et pareil, il y a un loge qui est kata loge moko na mokoko bazala kata loge moko na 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 Jean-Marie Michel Mokoko. Angona Jean-Marie Michel Mokoko kamatege porte-parole. Et toko lobango. Parce que bino bozo tika bato bazo sala porte-poto. Bato bazo ba soi-disant ba généraux au bazo sala que biso tozo kena élection de l'okuta. Et bino bozo yaka ko attaquer mwana ya moto mususu ba bengi Clarisse Akwala. Te to yebi stratégie na bino. To yebi banalise na bino deux poids deux mesures. Soki ezali pona mokoko, bino boko lobate. Soki ezali pona bana mokoko, bino boko lobate. Mais soki ezali pona bana ya sasu, bino bandi ko loba. Soki ezali pona sasu, bino bandi ko loba. To ko sala politique ya deux poids deux mesures te. Et au kombi salisa, soki ezali pona kombi salisa, bino boko lobate bokangi minoko. Et soki ezali pona basi na bana ya au kombi salisa, bino boko lobate. Bozo sala politique ya deux poids deux mesures. Et maintenant bozo balusa makamongo, ne Nicolas Clarisse Akwala, lokuta bokosi. Cible na bino ezali Clarisse Akwala te. Boyoki? Bino ba esclave ya mokoko. Bino ba esclave ya kombi salisa. Bino ba esclave ya ba boao. Bino esclave ya baboao. Bino boko dirige. Si bino bino pa Clarisse Akwala te. Boko si. Naso yeb sa bino. Boko si ndenga bozali wala boko si. Tozo yeb sa bino makambo pare ako sala. Azala mwasi na ndako. Azo me ma fay mona na ndako na ye. E bino bozo linga ko etufe ango. Mwasi o azali na kata ndako ya pare. Azali mwasi ya moto. Azali mwana ya moto. O moto aboti. Donc bino boko sala ba jeune bino wana te. Et bino cible la bino ko ma jamais Clarisse Akwala. Boko si. Et toujours bimisa ngo nyonso na polele na poisa. Et bateau ba si ba koyi bwanga. Ezali les indignés 242. Parce que parrain na les indignés 242 ba ko yo kanate. Donc parrain na fay monama ba ko sala guerre na les indignés 242. Pour un titre ya président de la diaspora. Bako yokalaka jamais. Te akufi. Bino boko sala semblante. Et Jean-Marie Michel Mokoko ba pese micro loba. Atika ko loba te. To tika ko mona mwasi ya Jean-Marie Michel Mokoko te. To tika ko mona bana ya Jean-Marie Michel Mokoko te. Donc bino bato Mokoko. Sibli na bino ko tika ko zalaka jamais Clarisse Akwala. Bino esclave ba Mokoko. Bino ba esclave ya pare a fay monama. Bino ba esclave ya Jean-Marie Michel Mokoko. Bino ba esclave yo kombi salisa. Na ba analyse na bino a deux poids deux mesures.
Jean-Marie Michel Mokoko azali na katia loge moko na parrain. Parrain azali mota UPADES. Jean-Marie Michel Mokoko azali parti politique na ye. Et boni boni ya komo kamata porte-parole moto mususu. Et moto ako mene guerre na parrain ezali Isidore Ayatonga. Parce qu'il fallait pas pesa porte d'après Isidore Ayatonga ba pesa porte-parole na ye. Et cible na bino ezali Clarisse Akwalate na zo yebisa bino. Ndenge bino ozali wana. Et cible na bino ko tikaka jamais ko zala Clarisse Akwala. Bino ba escro. Maintenant na kenana ba esclave ya Nchuru. Nchuru ako sala kuna Nchuru aboma bato. Pona Sassou Land, Nchuru aboma bato. Et bato bazo kenda. Ba avocat o bazo kenda pona ko. Ba avocat ya Nchuru eza bato lupu. Donc cible na bino ko tikala ka jamais ko zala Clarisse Akwala. Et bato ba sala ka politique te. Bato ba sala ka kuna sorcellerie. Boyoki depuis na Yulu. Yulu akanga pointe noire. Yulu akanga pointe noire. Yulu akanga manzakala. Yulu akanga ngoma tete. Yulu akanga na kata lupul. En complicité na ba Stella Luteya. Na ba Isabelle Nkunku, alias Flavie Louya, naba ba, comment on est nan? Roland Levinitou. Bokanga kuna. Cible na bina isali Clarisse Akwalate. Maintenant na leki na Tati Mabiala. Tati Mabiala mouta tika ntumi. Na lingo le ba Tati Mabiala mouta forma ntumi. Tati Mabiala mouta forma ntumi. Donc, bino cible na bino ezali Clarisse Akwalate. Et ceux qui bazo boma na kata lopoul kuna, ezali en complicité na ba ninja, na ba ntililu, na ntumi. Cible na bino na zo yeb sa bino kezali Clarisse Akwalate. Bokosi. Maintenant, ceux qui na leki na parfait kole la. Bana ya, ceux qui na le parfait kole la te, Bernard kole la. Bana ya kole la basala kana sa sungesu. Bana yali soubaba sala kana sa sungesu. Maintenant, total asiko moi si sa sungesu. Asali nani? Asa mouvili. Et nani ambema ba deshe na katia pointe noire. Moi si sa sungesu, oh ba bengi, Antoinette Sassou, mota mema ba deshe na pointe noire. Donc, cible na bino zali Clarisse Akwalate. Nazo yeb sa bino. Bino ba lâche. Bino ba escro. Bino ba esclave yaba ninga batu. Awe zali likambo ya sorcellerie. A politique na Congo zala kate, République du Congo na batika ou sala ngote. Donc, moko yara biso na ba jeune abino moutou na se, ma konda li kolote. E mwana oyo para bebisi, ezali fay monama, ezali mwana ya moto. Et de la même manière, dire par ago kamata fay mon amas à la chauffeur naye akumba kaye tongo midi pokwa yemoko azali fay mon amas ali victime ya ignorance ya yemoko. Maintenant ako kokako Ako koka ko gérer l'énergie na yete. Donc, fay monama, kenda e pa bato basambela. So ki nazo sa la video, ezali pona bino nyoso bato bo vana kata France. Parce que awe ezali makambo ya énergie ya fay. Parce que bozo yoka ke, fay a sali boy. Ako koka ko comprendre l'énergie o ezana kati na yete. Maintenant, le quoi la zo kokako ko comprendre l'énergie za na kati na yete bato oyo bazana capacité ya ko expliquer l'énergie na ye ezali bato oyo basambelaka ba pasteur basio basambelaka ezali na mama moko azali wana na YouTube komo na ye mama Kalanga grâce na kasi grâce Kalanga yo fay monama tapi wana grâce Kalanga. Kende pa mama wana. Azali moto ya Congo Kinshasa.
Kenda ko expliquer makamono tout et pas ya mama o nga na zo loboyo grâce kalanga. Azana YouTube wana. Ba te belé Congo Kinshasa, ba koma ko kende pa na ye. Ba te belé o bazaki na kata misala mabe, na kata franc-maçonnerie ba koma ko kende pa na ye. Donc yo fay mon ama. Problème na yo ezali yo moko. Kende pa mama nga na zo loboyo grâce kalanga. Mama kalanga. Ba to Congo Kinshasa nyoso ba yebiye. Kenda kuna pana in ozo kokako comprendre benergie nini yo zalangote okosala ba dega okosala ba dega meme na kata famille na yo. Donc kenda kuna parce que kenda ko kota na misala ya parrain na misala mabe sibli na bino ezali Clarisse Kwalate sibli na bino ezali ignorance na bino. Et puis, vous avez un fanatisme, vous avez un favoritisme. Vous avez un peu clair, remonté. Non. Moko kwa manipulé. Moko kwa manipulé même parrain. Parce que, quand vous avez un parti politique, vous avez un porte-parole, il y a parrain. Il y a un parrain qui a un porte-parole, il y a Jean-Marie Michel Mokokote. Parce que, vous avez un parti politique, vous avez Ye parrain ye mutasalaka UPADES. Mais bango ba ye landela loge na bango pona sikoyo boye. Donc parrain azali victime ya Jean-Marie Michel Mokoko. Et fay mon amazali victime ya parrain. Angona ben énergie et koti mobulu ale babomani. Maintenant, Jean-Marie Michel Mokoko, yemoko azali clair te na yemoko. Jean-Marie Michel Mokoko, azali clair te na yemoko. Et loko nini ya lingi. Azali clair te. Kako manipule batu. Ba pese mikro alebi ko loba. Sible na bino azali Clarisse Kwalate. Sible na bino koko zala bana batu msusu te. Et Jean-Marie Michel Mokoko, a manipule bana batu msusu. Et bana na yemoko bazali wapi. Tango bazo sala belection ya lobby ke makambo nyoso ebandakana na kati ya famille na yemoko famille na yemo tezo appuyeye wa famille yango ekoloba ezate kalokuta kaka manipulation e botala siko ba dega o bato bazo kufa na kati ya diaspora pona nini pona Jean-Marie Michel Mokoko e bozo loba ngote meno bokuma oluka cible na bino Clarisse Kwala tango Clarisse Kwala bana ya luango bana ya joso bandeko nyoso ya Angola bandeko ya RDC. Bino moye ba video a Clarisse Kwala. Tangonga na bandaka mokoko azalaka te. Nazelaka mokoko te. Nazelaka be election mokoko te nazo yebisa bino bato mokoko. Ya lokuta. Nazo yebisa bino bien clair bino bato mokoko. Sible na bino za Clarisse Kwala te. Clarisse mokoko manipuler bino. Engala ko yebisa bino lokoko moko. Ngana banana ba cassette. Bato oyo ba telema. Pona koloba na regime wana ya Congo wana be frère nango. Aristide Mobebisi. Rostel Bakwa. Norba de Paris. Bobe Baka. Parce que basi ba monaka déjà que non, tokoko continuer dengue wana te. Il faut tout le monde qui a monté les alliés. Bato ba bandaka ko tele melaka makambango. Wana sikoyo, ngana zo zong sanen matondo na bato RDC. Wana ezo toka, kuna na RDC ba combattant, bazo sala ba radio Skype. Parce que bango kuna ezaki makambo ya Kabila. Ezo toka kuna na kati ya baba, ba radio internet na bango. Bino zalakate? Ba Kongole ba zalakate? Maintenant, malem, ben, le 4 mars, c'est Yiko Salama. Et tant que le 4 mars, c'est Salami, Ngana lobby, tant qu'on a lobby, na petit chéri Mboula. YouTube, na Facebook, ya chéri Mboula, yé mota, yaka ki go découvrir nga, na ozo sa ba radio, kuna Yiko Kamata, et le mon wana, a balancé en go, o batonyon, soba yiba ki Clarisse Kwala lobaka, na loba na le 4 mars. 2012, explosion, et Salamaka. Maintenant, après, Aristide Mobebisi,
Bazoloba. Baba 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 baba. Babobe baka bazoloba. Ba Norba de Paris, Norba de Paris azoloba. Rossel bako azoloba. Ba fayi mondama, ba fayi mondama na ba na ba donda l'opérateur bazaki na nte. Il faut que l'obéla ma kamonde gazali. Maintenant, ma esclave, après ce que et comme on a bah changé la constitution, tout ça là-bas, ça libère qu'on a bangoukoun. Bah, tu vas bandico l'homme comme malem, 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 malem. Après, et comme il a belle élection, bah, on comprend, t'es haut, mon coco, rosala, haut, rosala, t'es, mon coco, aké, aké, kouna, t'es, aké, bah, tu vas télémi. Mais bah, tu vas kenaki, bah, qui va télémaki, parce que, bah, mon écart est général. Donc, je prends la bango générale, elle allait organiser. Or, général, elle a coup d'état. Général, il y a escroquerie, il y a mafia, il y a coup d'état. Ouais, ils allaient en complicité, là, ça sont 8%. Bah, ça, 25 millions, 25 millions, là-bas. Non, bon, tu recours à bateau. Bateau, bah, téléma. Aristide, mon bébé, ici. Rossel, bah, quoi? Norba de Paris. Bobé Baka. Kevin Diafouka. Maintenant, Ezali, ils sont sur leur moussous. Wana Ezali Makamboya, Sud Congo. Sud Congo, Wana, Ezali, ba, RPP, Robert Poiti, na Kevin Chibinda na kanisi oya kumape ba livre bango Robert Poiti ayaka ki makamba sud Congo mais Kevin Chibinda ye akoloba ke to sala système ya tribalité donc ye Kevin Chibinda yaka ki pe na oh ya ye modèle ya société oh ya ko le bako to ça la tribalité. Maintenant on a bateau ba, la presse écrite Zenga Mambu le lion de Makanda Congo Liberty a yé après mais ezalaki nani le lion de Makanda Congo Liberty ba Congo Page bango wana bazokoma maintenant site oyo et oh, ezalaki bako tia ba vidéo bazo tia biloko ya ba vidéo ezalaki Chéri Mboula na Zenga Mambu. Zenga Mambu na pesyo mbote. Maintenant na Canada kuna ezali Gervais Mbumba botazo sa ba vidéo. Azo beta musique, azo sa ba vidéo. Maintenant botala e paye oyo j'ai tout malalo ayiko kena kuna na Canada kuna ko boma mwana mbali anga. Après aye ayiko lancé que ba violer ngai. Comme bato bazana bazo pousser banalise te ba komi ba kamati yango pe que ba violer ye. Or ezaki lokuta. Ezaki pona ba bébé sa réputation à Gervais Mbumba. Donc système tactique stratégie ezaka moko. Ba kosole makambo. Donc, Bino Boréo, au conseil, sous Batouba Kamote. T. Bino Boréo, changé l'histoire, T. L'avantage, Nabino, beaucoup moins tchèque, Mokoko Mokoko. Et si les indignés 242, bah, ils ont dit que Mokoko a koufi. Mais Mokoko a koufi, T. Bon, moi, bon, donc. Parce que ceux qui yo, aux alliés, famille, la motouana, T. Yo, comment déclarer que motouana koufi, Bino, baba, poi bwanga. Donc, les indignés 242, bah, poi bwanga. Bakoyi bwanga ya Jean-Marie Michel Mokoko, bakoyi bwanga ya parrain. Et bakoyi pe bwanga ya Norba de Paris, mbala misato. Roland Levin et tout ayiko yiba passeport ya nani ya Sassou Nguesso, ba yiba ka passeport ya motete ya kwezu bwanga, donc 4 fois. Bakoyi bwanga na passeport ya moto, bakoyi bwanga na Norba de Paris. Bakoyi bwanga pona Mokoko, bakoyi bwanga pona Aristide Mobebisi,
bakoyi bwanga 4 fois 5 fois 6 fois 10 fois bazokwa ka bwanga bakoyi bwanga pona receipt mo bebisi pona passeport pona mokoko pona pare pona nomba de Paris 5 fois wana nani group 1 na group 1 les indigne 242 wana bandoki ezali wana bino bokolo balanga te que non wana ezali spiritualité te ezali ba fin ezali wana ba video ezali wana parce que ngana zina comprendre ezana batebele soki yazo comprendre loko te akoma ke no bata manasime loko moko boy loko landinga bazo sala que biso tuto za ba congolais te peuple congolais ezala ka te république du congo ne batika ko sala ngote et na congo na sasu land ezali sasu ngeso non Antoinette sasu moto bazali wana na kati ya sasu land donc ba vili na kota moi c'est za ba vili na kota obali ezali ba mboshi na ba koyo parce que sasu ngeso azali mboshi donc Jean-Marie Michel Mokokaza mota mosaka na na mokoyo donc bino wako sa batote et yulu azaki na basi na ye bele alati ba sultana zo kosa bato bino mako yako kosa batote sibli na bino ezali clarisa kwa late sibli na bino ezali ignorance na bino moko oyo bino bolingi kopusa analyse te. Donc, il y a l'un qui peut, au point de parrain. Au point de parrain, il y a un maintenant, il y a une femme, mon ama. Quand pas moi, si je Maman Grace Kalanga. Pas non maîtriser l'énergie, aux ans, parce que, aux autres, même si on a mis 4 ans, il y a une franc-maçonnerie. Parce que, on connaît la manipulation, la manipulation. Donc, bino ba oko sa kabatote ke, non, na katia Congo, ezali ka bamboshi te. Mwa si a sasunge so a zamovili. E ye mota mema kuna na katia pointe noire kuna, ye mota mema ba deshe toxique. E ba deshe toxique wane pe sa bato nini, e pe sa bato ba cancer. Donc, bino ba oko tia rate ke, eza bamboshi te. Eza ka bamboshi te. Eza la ba vili na kati, et ça n'a pas embauché la Kati. Et ça n'a pas connu la Kati. Et Norbert Dabira à Loba. À Lobi, que bateau va bien à Kabé Congo, va corrompre la démocratie. Et à Loba, la bino que Isidore Aya Tonga, Tata Aya Rokata Batumisapi, à corrompre la démocratie. Sibli la bino, Zali Clarisse à Kualate, vous avez la démocratie. Vous avez dit que jamais vous avez la démocratie. Maintenant, qu'est-ce qu'on a Babembe? Babembe, Bazaba Nani, Bazaba Sud-Soudanais, Bata Sud-Soudan. Oh, Bako Teka Esclave. Bango moto ba panza royaume Congo. Tango ba sala royaume Congo kuna bango moto ba kenana énergie na bango na ba vibration na bango ya likundu wana ya domination wana makenda ko panza banza Congo. Meno ifale ba tekisa bato bazaki wana banda ko tekisa bango. Ale ba tekisa bato na Brésil, ba tekisa na Inde, ba tekisa na Turquie, ba tekisa na Amérique, ba tekisa na Liberia, ba tekisa partout. Ba kuni ba bembe, ba dondo, ba ntundi. Sibli na bino ezali clarisa kwa late. Sibli na bino ezali bino moko. Donc ba esclavagiste. Soki ba bato eye, pona kosomba bato. Ba leka nanze la pointe noire kuna. Alo bato, ba mwa kamata bato kuna na mbanza Kongo kuna, ba zo teksa. Ba zo ba teksa ba lari nyonso tu. Donc bino, sibli na bino ezali clarisa kwa late. Bon, yo ki bien ba esclavagiste, ba négrier. O yo so ba bato e ye pa na so ba bato. Bango ba yiba bato. Bango ba yiba bato, ba yiba. Ba bembe, ba dondo, ba ntundi. Ba kuni. Telelo. Na kati la bwenza. Boke na ko délivrer bato bazala kati la bwenza o bazala esclave. Sibli na bino ezali clarisse kwa la te. Sibli na bino ezali ignorance na bino. Bino yon so tout. Ba cobra, ba ninja, ba ntilulu. Tango sisi ba guerre. Bino boye na bo bevilier, ba requin, ba mamba de guerre. Bino boye na kata poto nengen.
Parce que vous complice à Sassou Nguesso. Cible na bino ezali Clarisse Akwala te ezali bino moko. Ba assassin. Ba ninja, ba ntilulu, ba cobra, bo bevilier. Ba mamba de guerre, ba requin. Ba kokoy. Bozali ba complice na Sassou Nguesso. Et bino batolo poule, bo teki sa. Pouvoir na bino paya. La Sassou Nguesso. L'Ikwala Sanga, bo teki sa pouvoir na bino pa Sassou Nguesso. Cible na bino ezali Clarisse Akwala te. Bo tika bino nyonso tout bo sara politique te bo sara sorcellerie. Dédoublement. Vampirisme. Bo sa ba nazi ba cannibale. Cible na bino ezali Clarisse Akwala te. Je suis à l'image de mon père. Comment on a Clarisse Akwala? Comment on a Denite? Comment on a Sassouté? Comment on a Ambendete? Comment on a Moué Baraté? Comment on a Ngesouté? Comment on a Mokokote? Comment on a Okombité? Dès que vous allez voir Nabino tout, vous avez un vampirisme, vous avez une manipulation Nabino, vous avez un fanatisme Nabino, vous avez un favoritisme Nabino, vous avez un polélé, vous avez un poisson. Et bateau yo bazo bako loba na katia ba diaspora polele Aristide Mobebisi mwana banganti mwana bantio mwana bandiko ye wana na laxi bino ye na laxi bino Aristide Mobebisi mwana banganti mwana ya ndiko mwana bantio oya za da Brazza Paris Info. Ancêtre, Yewana. Parce que il faut na yebisabino que ne tou na kata Bible za rokomama. Ne touchez pas à mes oins, ils allaient rokomama. Maintenant na zo tal sabino. Bob et Baka. Soke zali na moto oyo. A lobby makambo biso tozo vivre oyo. Depuis e bandelité sikoyo, eza Bob et Baka. Maman na yaza mu Congo, tata na ye mokoyo. Alobate. Alobinga la kolo na balabal. Boyebe loko nine ningo lobanga la kolo na balabal. Boyebe ngote. E bobe baka. Al yebe sibino makambo tu ezo le kanoyo. E nazo yebe sabino la kata Bible bakoma. Ne touche pas mes oin. E zala oko mama. Et ça, c'est ce que je veux dire. Et vraiment, na Diafle Kweta. Je veux dire que face à face, fara na batu wana. Et vraiment, na Diafle Kweta, je veux dire que face à face, fara na batu lukuta, na ba manipulateur. Ba kota ba boloko, ba loba ba témoignage. Rostel Bakwa akenda kuna face à face fara na batoa. Ezalina Marienta. Marienta tanga bana ko loba bino ozalakate. Marienta tanga bana ko loba bino ozalakate. Bino bozo tama kelele wana. Tango Marienta bana ko loba bino ozalaka. Bino zalakate, nakati ba diaspora, bino zalakate. Donc, bo tiko yako kosa bato. Maintenant, nazo tali sabino fils tonner, abimi. E fils tonner wana. Bo kenako mwana ngo nakati ya Bible, nakati ya Evangile selon Marc. Est-ce que vous avez yoka? Fils tonner. Azala kanakati évangile selon Marc. Est-ce que vous avez sosolé l'or ni nazolo? Nani bo sosolité? Te, nani bo sosolité? Et l'or ni ni nalingina lobawana, nani bo sosolité? Na lobi na bino bien. Norbert de Paris. Norbert.
Est-ce qu'il y a un appareil? Mais pas au Benga et Norba de Paris. Fils tonnerre. Azali na kati ya Bible. Na kati évangile selon Marc. Na bomba nani wana? Na bomba ngo nani? Na bomba ngo nani? Et puis ba loba na kati ya Bible, ne touchez pas à mes oins. Oyo mboka nindi oyo soki moto alingo sale asali eloko na ye ezate ka lingo sala soki moto asali eloko na ye il faut ba relier kango na famille moko o ba bengi sa sungeso ponani mais parce que bino bozali à l'image ya ba sa sungeso mais bato yo sote normal ba kate kanga na ngai komo na nga norbangeso Aristide alobakate nga komo nanga Aristide ngeso alobaka ngai Aristide mobebisi polele polele Braza Paris info Norba de Paris alobaka ngai nazali Norba de Paris le king fils tonnerre Bob Ebaka alobaka nga nazali Bob Ebaka komo ya tatana avant tatana ya kufa ya otalai boyebe lingolo bani Faye mon nama. Il faut qu'il y ait un peu. Ok, n'est pas moi si on a un peu. Il faut qu'il y ait un peu. Donc, batona, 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 ba wuta na kati ya ba famille na bango. Batona, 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 bazana ba énergie na bango. Batona, batona, bazana ba énergie na bango. Batona, batona, bazana. Na succès nani wana moto moko akoki ko sala 40 ans na pouvoir ye moko te donc boti ko kosa bato boti ko manipuler bato boti ko changer histoire bino bozaba démocrate te bino bozaba ndoki e bozaba ko kangama maintenant soki bino boningo ye baba ndoki ngo bazaba nani Bokenda na Edim Kayi. Boko no mona bango nyoso bazali wana. Bandoki wana onazolo baba vampire. Ba cyber vampire kati ya oyo bakanisi ke Facebook e komi ala Bwenza. Facebook e komi ba Niboland. Facebook e komi ba Nibolek. Bakanisi bongo. Na kati ya mutu na bango ya kati ya bongo na bango. Comme bazaba esclavagiste. Donc bango ba lingaka toujours so ba komi na place ba dominer place wana e komi ya bango mutu mswa le kuta. Facebook e za binote. Amwa to zonzong sa matondo na Facebook to zong si matondo na Aristide Mobebi si na Bob Ebaka na fils tonnerre na Rossel Bakwa mobala tembe musuna ni na bosane Tom Melvin Tom Melvin kena na Congo face à face far far Evra Nango Jaf Lukweta. Maintenant, na bosa insu moto moko. Tango. Lionel Hubert Ngamba na peso mbota bandeko sa ba video bino zakite. Bino zakite. Et tango Hubert Lionel Ngamba zo sala azo loba. Tango midi poko pona la nuit du poule bino zakite. Ye muta ko loba. Tango midi poko azo loba pona makamala nuit du poule bino zakite. Et le robinot, il y a le kuta. Donc, Gervais Mbumba, Zoloba. Lionel Ngamba, Zoloba. Ba Rossel Bakwa, Baye. Ba Tom Melvin. Ba Diaf Lukweta. Ba Evra Nango. Ba Zenga Mbambu. Le Lion de Makanda. Kevin. Nazo Bosa na Komonaï. Bango ba Zoloba. RPP. Parents à la quitter. Mokoko à la quitter.
Et bateau bazo bako yaka peko lobala kati ba diaspora zali Njo Mathias okombi salisa. Njo Mathias okombi salisa bako yaka pe face à face fara fara na bata diaspora. Obosala ngote. Embala moko mokoko yaka ki pe face à face fara fara na diaspora. Mais bateau bako yaka mingi face à face fara fara na diaspora zali Njo Mathias. Au combi salissa tanga comme au ba problème na yena na 8% kuna kumo yaka. Mais sinon au combi salissa zali moto tango bazoko au sala conférence nationale yé déjà bazoko préparé na parrain na yé Sassou Nguesso ndenge nini bango bazoko zo mokonzi na bango ngwana Sassou Nguesso yaka ko lobako j'assume bo sali déjà ba conférence nationale na binong moi j'assume biso to so zui mokonzi au combi salissa zana Sassou Nguesso. Après, bakumo potana, bakumo bundana, entre bango, lokola bantsuru, bakumo bundana, entre bango, et batumsu bakumo yako kota, pona koya ko zwa cible na bango, lokola mwasu ba bengi Brigitte Aliena, akumo yako lobana Clarisse Akpala, pona ntsuru, na lwinga o moni ma boko na ngeza na makilo yako lobanga makamba bantsuru, ngamba na tina ntsuru kuna, yo Brigitte Aliena. Cible na bino ezali Clarisse Akpala te. Et tango Clarisse Akpala sa mwana ki deja na kati ya Congo, na lobi na moni karaktere ya Clarisse Akpala. Na mwani makambo yezo lekana wangala kwa uvivrate. E na bimi na yiko jwa nationalite nanga. Dambo yela nga na buzoba na binote. Bino ba esclave. Boyoki. Bo yela nga buzoba na binote. Bino ba esclave ba tata ba tomsusu. Ba manipule bino na parrain. Ba manipule bino na mokoko. Ba manipule bino. Makasi na bino ozwaka na fami moko babengi Sassou Nguesso paso bolula kabango. Boyoki? Bolula kabango. Boyebi même pas que. Boyebi même pas que na katia Kongo wana ezana mamboshi, ezana ba koyo, ezana bato makwa, ezana boyebi te na ba teka lima, na ba ngangulu, na ba boma, na ba kuy, boyebi te. Et bon, il y a des gens qui sont en Boko, na ba Lari, na ba Dondo, na ba bino bo yebite. Bo yuka te bango tu baza ba Congo te. Et ça te que bango tu baza ba Congo. Non. Ba bembe, bango ba tout abatou na kati ya Boko. Bazana réputation ma ben na kati ya Congo. Ba bembe, bazana réputation ma ben na kati ya Congo. Boko mwona ngwena nani, bo kenda ne di mkayi, bo kenda kune pa ya Bena Pongi, beaucoup moins d'angou. Et beaucoup moins d'esclaves n'a pas gagné sur Bazo Landa Bango. Donc, moi, ça, c'est comme alliance. N'a pas un Zimba, ou pas Bengi Isidore, y'a ton Bazo, ça, l'alliance, n'a Berber, y'a un Gaba, comme ça, l'alliance, y'a le Kundu. N'a pas Jean-Louis, comme ça, l'alliance, n'a pas après, Bakmo, Bouddha, et Souk, entre Bango. Donc, vous voyez la terre et Bissot, ça, la politique. Bon, il y a des gens qui ont une élection, bozo ça la sorcellerie. Et ça, Congo, Brazzaville, et ça, nakata la diaspora. Bozo ça la sorcellerie, bozo ça la manipulation, bozo ça la dédoublement, bozo bata manasima, que biso tout le Congolais, biso te. Congo est tiré à la te. Donc, il y a un peu de poids. Cible, il y a un clair sa quoi. Et on tirera jamais à la clair sa quoi. Et ça, il y a un peu Internet est ça, Pinoté. Tu peux si ma tonde en Internet. Tu zong si ma tonde en Internet. Tu zong si ma tonde en Facebook. Et bato balanda na WhatsApp. Boye bakake awa makambezali bourreau. Bandoki nyo so basi bakangami ba vampire nyo so basi bakangami. Et mo kil mo bimba yebi bango déjà. Na Angola ba yebi bango. Na RDC ba yebi bango. Na souk se ne loko. Bino bo yebi. Kofi Olomide. Na pesi nani bandeko ya RDC. Na pesi bino mbote. Bino mo yebi saka ke, bato baza ba liya, ba misu na bango eza okangame. Effectivement, e mwani sami. Ba liya penza, ba misu na bango eza okangame. Bazo koka ko mwana teke, nzembo wana, ba yemba ango na 2016. Bango bako mwana te. Bango na bango bako kanisa ke, ba yembi ango awa na siko yobwe. Bango ba okansa ndenge wana. Alors que look botala look o ya Kofi Olomide ya siko look na ya siko asala mandefu no bon est-ce que na kata video wana ya zana mandefu
Donc déjà la carte à vidéo on a ezo la qui sako yone ezali vidéo ya sala ki na tango ya look mususu ezaka kala mais ba congolais ba vampire ba kokoka ko sosola mont vidéo montage te ba kokate ba ko mona te que même akambo yo boy moto yo azana mandefu pembe mais awa ya za suna mandefu te donc akati mandefu te ezali vidéo akala to sito loba ango déjà ango to zo loba que bato oyo ba ye ko sala ki vampirisme na bango ba ko sa que biso to zo sala ki combattant le puta ba sa ba aveugle makamango biso zo loba ango déjà na 2016 depuis kala ango la même ko fi olomida ko kamwa ako la même bato wa butu wa mais ye mo ka sa yembi déjà que ba esclave allo ba esclave bo tikanga tranquille foutez-moi la paix. Justement, bazaba lia, oyo ba lamu ki siko yo boy. Bakmo le bakke, bakmo yaka ke ko menacer ke bato. Bakansi ke mboka ezaba bembe, mutu bazo menacer bato bango. Mosala bango finga ka bato. Mosala bango tonga ka bato. Mosala bango yiba ka bakwanga. Mosala bango ko bomba bato na kati ya biboka. Ni bango wana. Donc, likambo oyo ba yemba sasunge so ezali akala. To so lobela ngo déjà. Maintenant bato ba yé na ki vampirisme na bango ba koki ko mona ma photo montage té ba koki ko mona ma vidéo montage té ba ko sala ngo sujet et ça sujet té bato o ba sala ka musique bo kamata ba nombre de vues ya bato ba sala ka musique bo kamata ba nombre de vues ya bato ba sala ka politique bo ko mona que bato ba dégager que énergie ya makasi ezali bato ba sala ka musique. Et bateau yo ba soigner que bateau. Ezali bateau ba sala ka musique. Ezali bateau ba sala politique té. Bateau ba sala ka politique ba yé pona ko yiba. Ba yé pona ko bomba bateau. Bateau ba sala ka musique. Bango wana moto ba memaka ntsai ba memaka vibration, ba memaka énergie malamu pona bateau ba koka. Donc cible na bine ezaba musicien té. Bango bango ma musicien bazali ba victime parce que même ba politiciens ba ke bata mana na e pa na bango parce que bango bazana énergie ba musicien wana te donc cible na bino za Koffi Olomide te Koffi Olomide ye moko pe azo sala eloko ba benga nini azo sala pe experience na ye asali ayemba pa na sasu après ayemi ba esclave après ayemi lelo donc azo sala pe évolution na ye aza pe mutu biso nyonso na kata planète Terre to pe maka même au peuple azo sa révolution na yi donc bino ba barbare o bo yebi ko bo yebi te que wana sali vidéo de, déjà 2016 bato nyonso tout o ba banda combat kala wana ba yebi vidéo wana mais bino ko yeba te parce que bino moza ba vampire ba barbare ba miso na bino za okangama ba lia anga benga bino ba lia Congo Brazzaville boko zo ango soki 10 fois na kati ya soki 8 fois soki 10 fois na kati ya Congo Kinshasa. Congo Brazzaville boko zo ango so 8 fois so 10 fois na kati ya Congo Kinshasa. Maintenant population ya Congo Brazzaville mobimba. Boko zo ango kaka 5 na kati ya 5 quartiers ya Kinshasa. Kinshasa pamba Kinshasa. 5 quartiers ya Kinshasa za population mobimba ya Congo Brazzaville. Donc so bata Congo Kinshasa. Na énergie bon bazana ngo. So ba tomboki. Ba lobi ba robot na bino Brazzaville wana. Et ça même pas seconde te bino tout bon parata. Bino nyo so tout bon parata. Et tango bango vane ko sa ki combattant na bango bino zakite. Nga na zaki na kati ba radio na bango na zo zong sa bango matondo. Na zong si na radio li solo, na radio Bendele. Na ba radio wana nyonso tu ona zaki na bango bango ayebi. Na pesi bino ambote bo landa ba vampire wana te ba barbare wana o bazo finga wana ezali ba barbare. Bazali bato ba ko texa bato na tanga kala. Ba wuta na Sud Sudan. Ba yako osuki sa wana kati ya Congo. Ba benga bango ba bembe. Ba barbare. Mosala bango finga bato. Bazana education de base te. Ba yebi sape ezali nini te. Ba yebi musique ezali nini te. Ba yebi angote. Eloko bango ba yebi ko tutaka bato na kati ya beboka. Bazaba bembe. Ba kuni.
ba fossoyeur ba déterreur bango wana ba susika makila bato musique kala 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 depuis 2016 bango zo mona te komata ça changer déjà look akoma na look mususu bato ba kanisi que basi ba moto moko a voté bango zate basala kata bi illusion na bango na kata mutu na bango. Donc, ce que je veux dire, c'est que je veux dire que je veux dire que je veux dire que je veux dire que je depuis kala, que je veux dire que je veux dire parce que tango ba combattant oyo ya Congo Kinshasa ba telemaki, et quand tu peux dire que je ya ba musicien, ba comprendre. Donc, bago évoluer pe na kati ya combat wana, bazo comprendre pe makambo. Angona bako changer pe ba nzembo na bango. Mais bon, t'as l'anga ba lia ba outo la mukaka kasiko yobu. Maintenant, la repèse à Yusu Motomoro Yusu, merci. La jong sa matondo. Martin Sali. Martin Sali, azali moto a yakana na porte de Montreuil wana, tango ezalaka makambo ya. Ya o roga roga tiko beta wana. Ezakana Martin Sali azalaka wana. Na jong siom, na peso matondo, na jong siom, na peso merci. Nord de Paris pas à la Kawan. Bangouba Loba. Et Zali, bon candidaté que, parce que yo Zali Congolais, que Congolais en Gambo, a koko yako secure, au secourte. Et Zali Kouta. Naropé, c'est sous Motomusu, merci. Elie Smith. Bah, le but est que, Congo, et que Bangaka Kanamakata Mandaka ba Congolais. Bah, faux Congolais d'abord. Parce que les Congolais ont fait mais Congolais ont fait la banane. Ils ont fait la Congo. Donc, ils ont fait la Congo. Et c'est bien que les Congolais ont beaucoup. Donc, vraiment, les Congolais, ils ont nord de Paris, ils ont fait la Congo. Ils ont fait la vraie Congolais. Ils ont fait la marque de la Congo. Ils ont fait la Congolais. Congolais ont fait la Congo. Ils ont fait la Congo beaucoup. Donc, bino maintenant, oh, vous avez pas la Congo, vous avez la Rie. Beaucoup m'ont dit que il y a Zali Zairoa, le Kuta. Tango ba ba ta Congo Kinshasa ba telema pona kosala ba combat bino zakate. Bino zakate boko la ba pongi. Bino ba impoli. Bino ba to boye biko respecter ba to te. Moto azali nani d'abord moto. Avant zala que ngana zali soki nani. Ngana zali soki nani. Azana ni moto. Donc il faut respecter ye. Bino moto bo zali ba soifa ba titre ata moto ayé ayé ko ngala sa général na ye na ka ko kosa bino ale bino pe botelemi te ba combattant wana ba bunda frère bitumba ba laksa bango na ba partout ba bunda frère et maintenant na royeb sa bino se lokomo bino ye po ani bango ba na ko sala ki combattant parce que bango ba kuma ko mona que ba musicien ba baby sa génération wana ba to ko kina ka ko yiba. Au lieu de misala ba okina ko yiba pona ba sala ka ba musique wana ba kina ka ba concert angola ba mo mona ki te réputation na biso na monde mo bimbe ko beba to bon sa réputation na biso après ba komo changer siko bizaleli donc bango ba ko supporter le sous-sous que bino ba confusionniste o bo yebi ko mona te que wana ezali photo montage ou bien ezali vidéo montage ba ko finga bango o tolérer ango te. Parce que bango bazad nani une éducation oh ya nani ya Mobutu appelle ça bango philosophie mususu ya authenticité donc bango bazad quoi binoté philosophie ya Mobutu et Simba nakata RDC Mobimba philosophie ya Mobutu et Simba mais nakata Congo ezala philosophie et Simba te. Différence, il y a Congo Kinshasa, il y a Bino Ngwana. Na kati ya RDC. Philosophie, oh ya Mobutu, et Simba. Et Kangaba 4 points, il y a Congo Kinshasa. Philosophie, ya Mobutu. Maintenant, na kati ya Congo, il y a philosophie, ya Nani et Simba. Et leur morote. Na kati ya Congo, il y a philosophie, oh et Simba te.
bozala kata sorcellerie, bozala kata bondoki, bozala kata coup d'état. Philosophie oye simba na kati ya Congo ezali ba coup d'état, ba kuba. Différence ya bino na bango angwana. Et bango ba assumer que makambo na bango ba moni que non, tozo yiba trop, tozo bungi nzela, to changer makambo. Mais bino ba assumer que te bino on luka toujours bouc émissaire. Bosali kosali kintoki na kati ya sorcellerie na kati ya Facebook esili, bokumo landa bouc émissaire na bino komi kofi olomi de lokuta. Bozaba ndoki, bozaba vampire, boko yeb sa bango ke, me klare sa kpala sa kange bino bino, bozaba vasibe vampire, bo du Facebook notage, boko mo sala siko, li kundu la bino. Bino wa Kongole a Brazzaville, on gana tanga ka bakombo wana, o bazo finga ka kofi wana, meni bango vasibe vampire wana. Nazo tanga bango na bakombo. Bino wa Kongole, o yo klare sa kpala tanga na bakombo bakomi na kata livre wana, bino wazo finga kofi olomide wana. Bino wazaba vampire. Tango biso telema pona osala komba bino osalaka. Bati ko kosa bato. Bino ba vampire, ba cyber vampire, ba escroc, ba mafieux. Ba lia. Ba yaka na ndoki ndoki na Facebook. Osuki. Ba kosi ba ngona ba jeu a mutu na sema ko na likolo. Bon wa kansi go bango ba orgueil ya pamba o bango ba salaka orgueil na bango ya pamba bino bo yena ideologie na bino ko ya basap ya basap nana a meme ideologie ango ya sap ango mokili mobimba eza papa wemba azaki mota Congo Brazzaville bo sawa na kana kata makelele na kata makelele na kata makelele bato ba bo fongola matoyi na bino bo yoka te parce que bo so susa makila bato mingi bino ba fossoyeur bo niko bebe sa sikoyo boy réputation ba congolais nyonso tout kaka pona bino non bato nyonso bazaba bembe te bato nyonso bazaba kuni te bato msu bazaba badondo te bato nyonso bazaba ntundi te bino oteka bato eh ba preuve zali na Brésil na Inde na Turquie na Amérique. Michael Jackson, asanani. Ba okosa bato. Bosuki. Bosala kosuka.